Voilà, bonjour la grande famille. Et Elubu na biso, Elubu akwetu, batu balingara kolia. Voilà, vous êtes sur Dada International. Léo na fumbwa. Na fumbwa, na sepela eto partager na fumbwa na biso la accompagner na quiz de poulet. Na quiz de poulet hein, biso yango wana. Voilà, moi be épice na biso to salela, tozana na ndembi na biso, ail, aubergine na otiango pe na fumbwa, tozana oignon, tozana muscade na biso, tozana poivron, donc moi piment et kozanga jamais et puis na moi babilo kwa mike nguba jamais kozanga kandenge zala pona otia fumbwa kitoko, tozana mafuta na biso, waniza huile na biso to kolambela. Voilà, tozana huile na biso et puis tozana mbisi ya kokauka. Voilà, mbisa uka otokotia na kati ya fumbwa na biso. Abonnez de nous, restez toujours branchés sur Dada International, vous ne serez jamais dessus. Au conception sikato sale libino ko lamba eke ezongi. Babi mosi de cuisine. Tu ebi ki ba to lamba fumbwa balobi tokota wenze ba to ebele mais mutu na mutu elambeli ekeseni. Lelo to découvrir elambeli mususu na elubu ya kwetu. Voilà, merci beaucoup à Wani Evelyne, full option, la grande dame de Belgique, la bonne sanité, ma marraine, cocotte vers Camer. Toujours, merci beaucoup. Donc, dans ce qu'il faut déjà na pona qui font très bien là, propre vraiment déjà. Après na bandi ko sokolango, font pesa vraiment saleté belé, na tiango moi mai mususu. Na sokoli yango et puis na bongi sinjungu oyo déjà za équipe propre. Donc na olambela fumbwa na ngai na sokoli lisusu fumbwa na sokoli lisusu fumbwa na ngai na tie yango na nzungu propre là to tie fumbwa na biso na nzungu tozo continuer toujours. Abonnez-vous hein botala ba vidéo ti na suka ta so moni ke otala te otiki na yango wana eleka kaka ba vi wana esala biso bien ba kisi mwa mai po il faut fumbwa e matana moto et toka. Voilà da tie mwa mai moko ya bien ya kokoka po na fumbwa na biso etoka na moto ba fumbwa kishase za ya olamba boyebi melio makasi olambi boyebi mi bololo nango faut kutia toujours na moto po etoka o mai na biso moto na tiaki po na osupa na quiz vike ba formol yebi kaka ba biloko ba vivre frais o vraiment confiance ezala raté de na sopela kiongo mwa ya moto bino mo bomoni déjà maya onde esali pembe ezaka po na la kisake moi ba formol ezalaka na fumbwa na ngai yango wana bien makasi. Voilà, fumbwa na ngai bien kuisi na ngai pe tala kuisi vraiment tala bino moko botala ta mai ata kutu na lobi te modèle ya mai esali boye vraiment il faut ka kosopela mai ya moto kolongola moi ba biloko wana bien te wana ezala na vivre frais. Allez au banzo longola kuisi na yo propre là ko bongisa biloko na sopa ina mai wana na tiaki ya moto po na tie moi mai ya malili pour na ko sokola quiz na ngai. Restez toujours branchés sur Dada International. Abonnez-vous. Nous sommes de retour na ba cuisine nyonso. Oza moni ke ngape na zana difficulté yo lambelo boy okomi ezala misili okomi to bunda na kaka cuisine ba ekola kaka cuisine ba ekola muntu ayebi koleka batu nyonso na mamba cuisine azate muntu mso ayebi olamba oyo muntu ayebi pe kolamba oyo mais tant to sangisa ba idée et ça la biso bien makasi on a zo bon ça cuisine nga na zo kataka ngope azo kataka cuisine nga i zo bongisa yango kata yango ka ndenge za po et na luka moya ko saisonner yango. Dada International, votre chaîne, les choix de l'excellence avec votre humble servante, la femme a plusieurs options. La daronne de multitude, Dada International, toujours. Nous sommes ensemble, mes abonnés dans les 50 ans, on a eu des bino bozarana, bao balingaranga, bao basepelaranga, na ebi keton pour mon lubu o ekoti. Et ça a plaisir à ma kasi. Bo talango, bo partager, bo liker, bo commenter. Donc, yo so tali otindeli muninga. So pe poster pe na stati na yo pe eza pe ka mabete. Donc, ça un peu ça. Ah, déjà, kuisinanga, eza déjà propre. Déjà, na bongisi yango, na ingisi qu'on a les étape ou ya bongisa.
épices. Merci beaucoup, compagnon de Dada International, partout au Bozali, à la Skolili Boka, déjà, Basokoli Lenga, mais, Nabina Sokola Kaka, Vike Toane Langa, Aïba 5 wana, mais, je n'ai pas le choix dans le comment muscade, yako, na tout a déjà muscade nangai. Voilà, tout a muscade nangai, na tout a épices pour, na meka un peu ko saisonner. Cuisse nangai, restez toujours branché sur Dada International. Trouya na bamakusa. Ope amoni azana eloko ya comprena kape kulamba te toki kupesa na ba idée ezalaka bien makasi na lobaka makasi a chaîne ezalaka bino soki bozali bozopesa biso makasi ya kozalaka toujours sans bino mobulu wana nazwi aida na tuta muscat nazwi sko ai na ngai nazo tuta yango nazo tuta ai na ngai kitoko il faut elemba so zape na mixer ou mixer na yo eza problème te nga lokwa kore eza te nazo tuta nanga na libuka et puis na préféra nanga pe souvent ko tuta libuka na mona yango pe ezala nango ka bien bokoko toujours voilà ai nanga na muscat nanga déjà elembi déjà elembi nazo kama ya ko saisonner cuisse nangai pona tsango à côté le temps awa fumbo nanga kuna ezoto kaka na jus muscat na ai nangai na tie bakisi moi cube moko ya mokie bakisi moi cube mokie mpona ninga biloko mungwa makasi te na bosana kolakisa bino muscat nanga na tutaki yango na mungwa na ai na mungwa natie moi marinade lisusu ya mokie baloli yango po ekota baépice etant ekozala na frigo awa nga na kolamba fumbwa baloli déjà biloko nyonso ekoti voilà biloko nyonso ekoti baépice nanga siko oyo nazobongisa baépice ya fumbwa deja naza na ai na tutai na muscade na ngai nataki yango mungwa te ya fumbwa siko na tuti ndembi na kati deja ndembi na ngai nazobongisa baépice oignon na ngai ya kotia na fumbwa na comprendre te nasepela nasepela okata matungulu na nga baonio na nga kaka boye nayebi te so ekomesana nakokufa te nakota tola wana nzembo na bando oyemba amen amen alléluia amen. On y va. Il est le papa le plus responsable. Amen. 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 Alléluia. Amen. Aïna kokufa te na kota tola amen. Amen. Voilà, il va te continuer toujours na kobonisa baépice na ngai kuna mwa adoration. Tozokumisaka nzambo apateli apesi pe mapesi makasi apesi mayele oyeba pe kolamba eza ngolu ne le papa le plus responsable amen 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 alléluia kokufa te na kotatola amen amen alléluia. Là, on a un oignon et poivron dans la plutôt, nazo kata poivron dans la. En attendant, na Nathalie, na Monique, fumbo la ngai ezotoka. Fumbo la ngai ezotoka. Faut tika fumbo etoka, ba fumbo ebele ana kini koma na ngoma be. Na tika ngo lisusu etoka, na yo kata ba tomate na ngai. Hallelujah. Amen.
nazo bongisa wana na okata tomate na osangisa ba épices nyonso. Alléluia, amen. Tozo lamba na adoration toujours. Amen, alléluia. Aïna koku fatso boza pe na banzembo na bino bwana besoin promotion bo ka sentir na wana otango wana. Tozo yemba, tozo bina, tozo sepela pour lier za resengo. Kolia ilungula kanda, kolia ilungula stress, ilungula maladie. Donc Kolia, manger c'est moi, je suis le premier de tous les verbes. Primo manducare de inde laborare. Voilà pour ça, nous sommes dans babou. Donc faut toujours manger même avant de travailler. Tokolia kaka, tozo bon sarabe épices. Wana aubergine nanga aubergine na fumba parce que aubergine na remaka elembisaka fumbwa. Izina na babiloko pe o elembisaka. Donc mais na fumba penza etaka penza fumbwa ndenge penza na lingaka. Yango na teki aubergine nanga. C'est pas mon côté aubergine te otete. Voilà. A fumbwa nanga déjà etoki na sopi mai wana na zui na témoin ya propre lisusu fumbwa langi etikali bien sikoyo na matisi yango na monto na zui na tie ba épices na ngai. Voilà ba épices na ngai nyonso na tie ndembi na tie matungulu na tutaki na tie matungulu na tutaki muscade na ngai na ai na tie tomate na ngai na lambila na ngai tomate ya rouge te. Tomate à boîte à part ma desu donc na lambila yango te na nga fan na ngo te. Yango moni na sali la ka tomate na nga mbuma na jus huile na ngai na tie huile na ngai c'est en quantité ya biloko na yo nga o yanga de na bongisa c'est en quantité ya biloko na ngai na tie huile na jus nguba na ngai ndenge na bongisa ki kokata katongo mwa mbuma nanu bapanza amba monte po ezikaka foko tika nanu etoka biloko ekota ba épices bien après toya ko panzango sima donc wana la zo panzango ngumba na ngai kitoko nazo changu bana ngai tsengu bana fumba pe makasi nango za nguba so tsengu ba mukie o mona pe ekelemba bien te de chemai. Voilà na cheka kopo mo bongo ya mai c'est que na tiki yango etoka kuna pe déjà na saison na cuiste ngai na cheka yango na frigo ezo nini ana no bakisi mungwa bakisi babikila ba biloko ya suka bakisi moi goubeni na ngai et puis pour ne pas citer pour la publicité bakisi moi ba biloko mike wana ka oto chaka kaka pour bakisa moi pimbo na biloko la biso ndenge ezalaka. Ai na kokufate na kotatola amen le pa na mbenzembo mingi amen alléluia tuchembisi na biso kokauka déjà na bomisi mbisi kitoko ali ai komi ya tangu ya kofinika finiki nzungu na ngai veille voilà bomoni après quelques minutes toyota la biloko na biso voilà tout monique ekomi nguba na biso mususu déjà panzani ekomi ton il faut ko panza sko ba mbuma o etikala ki pinda ba mbuma penza to mona kana tie tomate à boîte te mais tango ekebela to mona kaka ke eza nango kitoko voilà elambeli keseni mais eza kitoko. Alléluia, amen. Amen, amen, alléluia. Tu es le papa le plus responsable, amen. Amen, amen, alléluia. Naina kokufate na kotatola amen. Nazo balola nazo yembela nzambela ngai na tiki susu etoki lisusu toking fumba bayeba ngo tango mafuta tala mafuta etoki bimisi pena mafuta tango ilaksaka boyeke nguba ebeli nguba la biso tango ebeli yo mo tango talika fumba bowe wana ndeko panza mwa ba nguba mususu etikala ki ya nini omona ke fumba na yo ebimisi mafuta fumba na yo penza ebimisi mafuta nde ilaksaka ke fumba na biso esali nini eza ya kobela. Voilà.
fumbwa na biso ebeli tala nde na tomboni le goût de ça zambe okolia ngona makemba olie na kwanga olie na fufu na eloko nyonso yo kosepela kolia na yango tala nde mafuta ezobima donc yango ezaka soki ebeli atozo baluso mona ka mafuta ekobima kaka boye ezolakisa ke nguba ebeli voilà nguba na biso ebeli atie mafuta pona kokalinga cuisse na biso oyo déjà na saisonnaki cuisse mafuta jus moto natie cuisse na ngai na moto ikalingama cuisse na biso ikalingama dire koti nango beepisi nango kitoko kande tolinga makambo nyonso ezala tie cuisse na ngai cuisse na biso déjà ezokalingama kitoko cuisse na biso ezokalingama kitoko déjà natali yango déjà namoni esali mpenza ndenge tolingaka ale na baloli yango baloli cuisse na biso kitoko makasi ale na biso ebeli voilà résultat fufu cuisse na biso restez toujours branché numéro à contact na ngai eza wana motu nyonso alingaka ngai abenga ngai merci beaucoup merci na basoutien na bino nyonso bao balingaka ngai partout dans le monde entier, restez toujours branchés sur Dada International, le choix de l'excellence. Donc vous allez toujours voir na bilubu na biso dans les commentaires, moi partage, beau aimer et que ça la biso bien makasi na loba toujours makasi nangai et la bino. Donc ceux qui nous ambazongi te tukuta na mukolo mususu na numéro ya elubu mususu. Merci na réalisateur nangai aolingate na tanga kombo na ye. Aza héros dans l'ombre mta filma ki biso tia mema biso une étape o ya suka boye potolia kitoko na journée ya lelo donc na pesi merci pe na bato ba sepela ki na initiative oyo tozala toujours branché o eza nouvelle conception na biso ya sika to sali na Dada International télévision ba innovation ekizala ebele donc bino bozala kaka wana bon appétit bon appétit même si de loin bon appétit voilà fumbwa accompagné na cuisse tole yango na fufu étape nyonso ezali wana donc so raisonner ka olamba fumbwa oyo kota na Dada International okuta makambo nyonso kitoko. Merci beaucoup Wani Evelyne Full Option, grande dame de Belgique. Merci à la grande communauté famille Libota. Merci à tous les abonnés de Dada International Télévision. Merci na ba compagnon de Dada International. Merci na la grande communauté nyonso congolaise partout au Bozali. Donc merci pour la confiance. Balobi tozala wana biso nyonso lobby na spectacle il y a un seul le fondé que je sali en passant. Merci beaucoup. Donc soyez en bazongité tokutani mokolo mususu na numéro mususu na épisode mususu so remarque eloko lo bezali numéro ezawana bokomeli biso ekisala biso bien makasi. Merci pour na temps oyo bundimi kolekisa na biso elongo nzambe na lola apambola bino. Merci pendenge bundimi ko partager mega na bino na biso nzambe na lola apambola bino. Restez toujours branchés. Au revoir.